bakosa kimia limeme kozala kati na bango bango wana nde bana na ngai pesa bango mbote tata ndongi alobi ingenda papa na kei papa wana azali na Kinshasa. Donc batata na bamama awa tokotaka na ndako nzambe biteni bizala misato ya solo awa tolobi boye yo mwana nini oyo batindeli mbote eteni ya liboso oyo ekobimaka bimaka ekosololaka ekosalaka masenginya na kati na ndako nzambe wana ya liboso ya mibale oyo ekolalaka pongi ntango ya mateya ya mibale oyo ya misato oyo ekoyokaka mpenza liteya tata nzambe ekotaka na motema mpe ekobongolaka nde wana batindeli mbote sikoyo tobe mpona eteni nini tokozala totangaki mokanda ya liboso ya psaume de David totangaki psaume 125 nzela ya liboso kino na nzela ya mibale elobeli biso ete baoyo batiaka mitema epai ya Yawe bazali lokola ngomba ya Sion yango eninganaka te epikama libela ndenge bangomba ezali na pembeni ya Jerusalem. Yawe azali mpe ndenge wana mpona bato na ye ya solo batata na bamama lelo tokotosi toleki 15h 17h esengeli topima bokoremarke na matei na kokota susu na bafondation te mpo ete tosalela ntango psaume ezali banzembo ndenge biso mpe tokoyembaka banzembo na biso bana Israele bazalaki koyemba yango mais différence ezali na banzembo etemama na bangomba mosusu pamba te oyo biso te oyo mpe totangi ezalaki directement message ezalaki kouta epai ya tata nzambe aza kotransmettre yango na nzela ya banzembo ndenge mpe biso lelo message kouta directement epai ya tata nzambe mais différence ezali nini na ntango wana bakombo eyebanaki te balaki kobengaka Yawe mais lelo biso soki toyebi soki oyoki kombo ya papa kisolokele te okoyoka kombo ya papa de Lungana soki oyoki kombo papa de Lungana te okoyoka kombo ya papa de Ngenda Motima to ye moko papa Simon Kimbangu oyo tozali na ye lelo papa Simon Kimbangu kiangana mpe banzembo mosusu mpe eza kolembela biso mama moyo donc basi balakisi biso banzambe nini wana oyo bakosalaka mosala oyo ya kotinda banzembo epai ya bana na bango na mokili batukwana bilobi na bango bakolandaka yango te mokolo moko te kolonda papa kisolokele aye kofina ngai jamais to papa na Lungana to papa na Ngenda to papa Simon Kimbangu kiangani mokolo moko te kolonda bango na ndenge ya mabe elingo bazali bato ya ndenge mosusu nde bango wana tobengi Yawe lelo balobi kondima ya mwana na moto ekoki koninganaka te tozala lokola ngomba ya Sioni lelo tozali na yango na ntama ngomba ya ntama ekoninganaka mpona ngomba te nzambe alobi lelo esengeli biso tozala lokola ngomba wana mwana na nzambe akoninganaka te na kondima na ye elingi koloba tozala molende na likambo oyo tondimela malgré bapasi malgré mikakatana malgré kobetsama mabaku malgré makambo ya ndenge na ndenge mais yo mwana na nzambe telema kaka esika yo ozali ndenge mokanda ya Hébreu eza koloba na chapitre 5 verset 1 jusqu'à 14 ete bokebi makasi na baoyo bakokitisaka kondima na bango omoni donc moto oyo azali ndimeli Yawe azali susu na ntango ya kokitisa kondima na ye te pamba te asaleli makambo nyonso oyo ekomemaka moto na bonzoto kino motango azwi batisimo na ye ntango azwi batisimo moto wana elingi kolobaki asi azwi diplome voyage na ye spirituel ebandeli nsima te ntango ozongi nsima nzambe akoki kosepela na yo te ntango ozali kaka molende na likambo yango oyo ndimela nzambe alobi ebeko totangaki yango na Exode chapitre 20 verset 1 jusqu'à 17 mibeko toyebi tokota susu na histoire te mingi tolobi mpona koyela ntango kasi mama ya likambo ezali nini ya moke ezali te ya monene ezali te nyonso ezali ya minene soki obuki moko elingi koloba ete nyonso ekoyi mibeko nyonso ezali biso tozali na les 10 commandements oyo totali
Na kati na liboma na biso tozali sous na 12 préceptes. Oyo toyebi tosokolaka bolungu te, toliaka bulu te, tolelaka bolungu te, totekaka te, mokolo moyenga tobundaka te, toswanaka te, tokotaka bongaka te, tolalaka kokulia te, nyonso tu wana toyebi yango. Esengeli tobatela yango malamu pamba te mibeko yango te ezali beto ntango yo ozali na beto armé moto ya mokili moya kuka beto wana ezali te donc olini osindami na tata nzambe etango yo oza kopasola beto yo moko etango wana nde tokweyaka etango tokweyi nzambe akosepelaka na biso te lelo tokobeta sete na mobeko oyo ya libwa to 9e commandement plutôt oyo elobi kokosela moninga makambo te 9e commandement tozwi yango na Exode chapitre 20 verset 16 mobeko wana yango wana nzambe yango akende kosisa 10e commandement abandeli nano wana pamba te moto oyo akosalelaka lokuta azali mwana na Satana moto oyo akosalelaka lokuta azali mobomi moto oyo akosalelaka lokuta azali mocholi moto oyo akosalelaka lokuta azangi bolingo akozala pe jamais na libeko donc bien que lokuta ya pamba esymbolize makambo na yo nyonso oyo ememi yo na libota ya Satana na libota ya Lucifer mokolo moko te okoki lisusu kozala na ndeko na yawe ntango ozali kokontinue kosalela lokuta omoni donc batata na bamama sete topeti na lokuta pamba te ezali kobebisa mabota na biso ezali kobebisa lingomba ezali kobebisa mpe mokili mobimba na kati na ndako tomonaka mwana soki ale biloko ya moninga na ye soki azali mwana ya lokuta akondima yango te moninga aye kokufa nzala likolo na ye moto akoki lokuta na lingomba mpe tomoni mingi toza kobebisama na ntina na lokuta bandimi mingi baza kokitisa kondima na bango na lokuta mingi bazali kokweya na mokili tomoni baprésident mingi bakufi na ntina na kokosaka bango makambo tositoyebi histoire politique tokota na politique te me baprésident ebele lelo bakei ebanda baprésident wana bakufi kimia mpe ezali te ti lelo mpe lokuta yango bakosalelaka lokuta wana lokola se kwei na mokili moye mokili ezala na kimia ezali te lelo barapele biso tolongola lokuta pamba te nzela oyo topona ezali nzela ya kitoko elingi bolingo elingi mibeko elingi misala moto na lokuta makambo misato totangi azalaka nango te pamba te soki ngai nakosika moninga nanga makambo po te ayoka pasi nakoloba ndenge nini ke nazali na bolingo nakoloba ndenge nini ke nazali kati na mibeko omoni donc moto na lokuta rien que lokuta ya pamba ebomi makambo nyonso moto wana jamais akoki kokuta na nkembo na yawe yango wana na mibeko tobatela nyonso eloko ya kolongola ezali te tobetisi te na lokuta pamba te ekobomaka makambo nyonso oyo ezali ya molimo totangi mokanda ya Actes des Apôtres chapitre 5 verset 1 jusqu'à 11 elobeli biso lisolo ya Anania na Safira kuna na Israeli ya kala bazalaki na ntango oyo molimo mosantu ekitelaki bango batoma bapotolo ya Yesu na esengo wana bazalaki na yango bateyaki bakomaki mpe kosala makamwisi ebele nde bapesaki mbela na bandimi nyonso na bango moko mpe lokola ete esengeli topesa yawe kati bilamba na bango biloko na bango nyonso oyo bazalaki na yango soki bateki ndakisa bateki velo to bateki mutuka to bateki lopango to bateki ndako mbongo wana bazalaki kolongola yango te ndenge bateki ndenge basombeli bakokamata mbongo nyonso bakei kopesa bapotre bapotre wana bakozwa mbongo wana bakaboli na bango nyonso kobanda bango mpe babola na bango nyonso mpe bazali na kati ya eglise kasi ezalaki na couple moko ya Anania na mwasi na ye Safira
bango pe tango bamoni baninga pe baza kosala likambo yango ya koteka bandako koteka lopango bango pe bateki ya bango lopango kasi ntango nini eyelaki bango molimo na Satana elandaki bango yango bakamata mbongo bakende kotika yango epai ya bapotolo balongoli ndambo mwasi na mobali bayokani balobi tokoloba teke toteki yango 200 euro tokoloba toteki yango 100 euro tokoma 100 euro oyoki mwasi pe lokola ndingalaka mobali nabi ingeta ngapena koloba te soki batuni tokoloba kaka 200. Anania kamani nzela akei na iglesia ntango ye akomi kuna akutani na Pierre alobi nazwi mbongo nyonso Pierre na mimeli yo yango oyo. Pierre na molimo na Nzambe ezalaki kati na ye ntango atali Anania alobi Anania mpona nini molimo ya Satana ekoti kati na yo po ete oyo komeka oyo molimo mosantu. Eske mbongo oyo omemi yango kaka alobi iyo yango kaka ntango asisi koloba boye mbala moko akwei akufi pamba te abuki lokuta. Bajeune bilenge bazalaki wana bakamati Anania bakei kokunda ye likambo yango esalaki pasi. Mais ntango Anania akufi bakei kokunda ye sur le champ mwasi azalaki te nsima ya ngonga misato après 3 heures du temps mwasi aye lokola basi bayokanaki na mobali te tokosa ye mpe aza kaka na likambo wana na motu na ye tokokosa ayebi teke mobali aza kufaki deja bakisi bake kokunda ye ye mpe akoti na kati na tempelo akeye pa Pierre ntango atali kaka boyali Safira mbongo oyo kotekaki yango wana mpenza yango mpenza. Pierre alobi mpona nini bokwei na motambo ya Satana mpona nini boyei komeka molimo mosantu yo mpe okolanda kaka nzela oyo mobali na yo akei. Ntango kaka Pierre alobi ndenge wana Safira mpe mwasi ya Anania akwei ye mpe akufi. Bajeune kaka oyo bakendaki kokunda Anania baye kozwa mpe Safira bakei kokunda ye esika moko na mobali na ye. Batata na bamama ezali lisolo ya pasi ezali lisolo ya pasi. Lelo tozali na sanza ya juin sanza oyo bana na Nzambe bakopesaka premise to bilona ya liboso epai ya bato ya Nzambe. Donc eloko oyo nyonso osalaki 800 euros opesi yango na Nzambe nde sanza ya juin. Baoyo bakolonaka nguba akamati saki mibale misato amemeli tata Nzambe. Bao balonaka manyoko to madesu lolenge ndenge moko sanza ya juin. Na Afrique c'est salami baparose mingi pe na Europe basi basali yango. Mais biso awa na Dublin etombe ke date oyo ya lelo tokangaki yango mpona mosala oyo epesameli biso ya botongi mise. Dans la coïncidence mise soki toza koyeba te batata na bamama awa na mikili ya poto soki mise donc eza esika oyo bakobomaka biloko eza scientifique mpona culture na bango ntango mosusu mpona technologie okuta ntango mosusu bavelo to bavion oyo esalaka na ba 1400 ba 1300 ba 1900 et quelque batie yango na mise bato bazoya kotala avion oyo yango epumbwaka na ndenge boye velo oyo yango Pierre Kinganda asalaka savante asalaka batie yango na musée. Bamisusu pe omoni kopo oyo eza mpona biso bakoko na biso tokuta yango na musée. Mais musée oyo ya biso eza différent parce que musée oyo ngai na yo toza kotonga ekolakisa bonzambe ya papa Simon Kimbangu na miso